Mbote bandeko balandi tindika télévision, boza kolanda biso partout dans le monde à travers tindika télévision. Topé simino bambote ezalaka devant na biso pe musala na biso ya kovanda pe kopanza penda. Sango ya mboka na biso pe mingi politique vraiment yango to boza kolobela na mokolo ya lelo toza na parti présidentielle, toza na parti de PES. Escape vraiment tokitaka mingi mpona basuccès information. Tout le bélam qui discours à chef de l'État, tout le monde qui vraiment n'a pas touché n'a pas point où ils vraiment sont essentiels. Tout le bélam likambu ya Sénat, tout le monde qui dernièrement moi n'a pas battu pour le pinda yebongona matata pour les akikita qui t'amène à mon collègue le tout le monde qui n'était matata pour le niveau ya Sénat et zonga qui tout le bélam pe les sous na seni kuna tomoni Constant Mutamba délégué qui déjà dans le niveau de l'Assemblée nationale et pas président Mbosso 3 personnes qui ont travaillé na bureau ya seni pe Didier Manara au Québec wenda bongo ko déposer leur topé mukanda na comme président vice-président ya seni to le benape lisusu makambo ko le kapenza bongo na mboka Kinshasa beaucoup découvrir yango kaka tout à l'heure nazanga moko te vraiment na plateau nazana invité na ngana ko pese mbote bonjour Machacha. Oui, bonjour madame la journaliste. Bonne santé. Non, ça va. Tous en très bonne santé, tous allés. Depuis lundi, dans l'état de la nation, où est-ce qu'il y a congrès, tout le monde est sous les lots. Oui, ça va. Dans l'état de la nation. Tous les gens qui ont point pour un repos, te belé ba comprendre. Mon conseiller Kazala qui clair. Alors qui discours na ya état de la nation. Félix Antoine Tshisekedi a touché tous les points clés de la République. Azana poste moko mo konsamboka tikité. Soki to moni na ebandela mo konsamboka bandela na sécurité. Mais na kota mo konsamboka, le chef de l'État a été très déterminé. Na sens nini insécurité oyo zele kana est. Félix Antoine Tshisekedi a martelé bien. Eloko oyo epesi biso pensa esengo makasi eza tango akomi bisika bayemboka bazali. Mo konsamboka lobi boye. État de siège ekosilaka na est te. Kosila nango c'est-à-dire bitumbe sali nini esili nde eloko yango moni toso sepela nango na oyo etali discours mo konsamboka parce que batu oyo banguna ba policier rwandais ba kende ko siéger na Goma kuna est-ce que ça bien pende ko sala penda bien ko ba ko bon sanzele ko kende ti Uganda. Madame la journaliste koya ya ba policier rwandais na frontière na bango ezola kisako banga ya ba rwandais na président Kagame ba comprendre que mutualisation ya force ya IPDF na FRDC oye ba mutualiser force pona ko bondisa ba ADF bazo déraciner ADF ya mutu yeza kaka que bombardement oye sali 3 bastions mobimba ya ba ADF ça déjà déraciné sikoyo Rwanda bangi nini Rwanda bangi ke soki bato oyo baza déraciner na Congo ba kimeli na Rwanda kokoma na insécurité oye bien ndelo ko bomoni ba Rwandais ba bangi nde yangwa c'est normal na ko banga na bango parce que baza sûr que bitumba wana esili na manière oyo mutualisation ya effort ya IPDF ya Uganda na FRDC bamoni pensa que te FRDC zolonga bitumba bakomi kobanga bitumba ekende na Rwanda nazo yebso eloko moko bitumba soki esili na Congo c'est-à-dire que bitumba elungwe na Congo ekoti na Rwanda ou bien ekoti na Uganda parce que bango nde tozo partager na bango ba frontière moko oza na Congo un pas okomi na Rwanda un pas okomi na Uganda. Le coup de se partager na bango frontière moko c'est pourquoi aux mwana Rwanda tellement assuré que tout roy na détermination ya Félix Antoine Tshisekedi amoni ke bitumbezo sil amoni ke bato e soki babimi na Congo bakoya kokota na Rwanda soki bakomi na Rwanda Kagame akomi na insécurité nde omoni asali mesure de prudence abengisi ba policier na ye na frontière pona au cas où ba ADF ba bandi kokima ke bazo bima na Congo ba mwana mayo ya kokota na Rwanda te. Alors nde omoni siko ya teba policier na ye oyo nyonso akoya za ADF bakanga ye omoni tango bitumba oya maseke bando salama bitumba ya tango Joseph Kabila bando salama Kagame bando sengete na ngote ayebaki keza eloko moko te zo salama ayebaki keza bache mais tango omoni siko oyo la vraie force oya FRDC oyo zo frapper siko nde omoni dépêcher ba policier oyo omoni ba ye na frontière ba ye parce que ba vivre que le vrai combat a commencé. Parce que nous avons détermination ya mokonzambo na détermination ya FRDC bitumba wana batwa esta bango moko bako fete bien oyoki te babanji ko bete maboko calculer na beni population mobimbe bimi eyo ko soutenir mboka pe Vital Caméra kitaki pe na est kuna ma ake pe sous ko kimia
te mwana mboka Vital Kamerhe akokita na esa te mutu aza na libération conditionnelle mama akende na esa ndeni oza na libération conditionnelle c'est-à-dire okokoma na aéroport oyo denjili te okokoma na port te okokosala 115 mètres te oza bien contrôlé na bapolicier mais okokoma na esa ndenge nini akokoma te wana ce sont des rumeurs mwana mboka azawa aza na liberté conditionnelle biso tozozela ye akende na cour de cassation mpona azalaki te yo kite bato na ye bazolobaki aza nano akite te bazoloba sikoyo tozozela azalaki te bayebi ke procès eza en cours il faut aluka acquittement et moto oyo azozela procès en cours bapesi ye mwa mikolo mpona amela mwa mopepe akoki kokende lisusu na yese tolobela toujours discours ya chef de l'état alobi na biso bacongolais abi lelo nde na ye kocomprendre ke boza na pasi ya mai na ya courant chef de l'état utaki na opposition ayebi ndenge tosouffra na pouvoir ya 18 ans na problème ya mai na basocial bamakambo ebele tout consort est-ce que azalaki mutu ya korapele biso susu ayebi ke toza susu na problème ya mai mpo ye ayebaki problème wana depuis opposition totali susu na ngambu lolenge bandeko mpe basili kodeklare babi bachanger gouvernement ya bawarian bameka mpe kolongwa me barimere ekobima balobi mwana mboka Vital Kamerhe azozwa na ngambu ya primature soki okorépondre biso vraiment na deux questions na vraiment convenable d'abord chef de l'état soki alobi ke aza au courant ya pasi ya bakongolais ya courant na mai mokonzi ya mboka ayebaki bandakala mais vie réforme asalaki kobosana te mama journaliste na misala ya 100 jours mokonzi ya mboka abimisaki mbongo oyo yokaki ye moko tobetele maboko awa na échangeur totelema na échangeur mokonzi ya mboka abimisi mboko alobi il faut batonga château d'eau ya mai mpona nsele njili na nini aye kobimisa mbongo mpona kotonga château d'eau ya pompage ozo comprendre mokonzi ya mboka soki alobi eloko wana alingi alakisa bakongolais ke ye na ngambu na ye oyo esenge esala asali yango me bato oyo bazokamba baentreprise wana bakongolais bacomprendre bango ke bato baza batop ce sont ceux qui sont en train ya kofrene mokonzi ya mboka c'est pourquoi omoni azoloba yo PDG sinele telema ministre de l'énergie telema mais parce que asi ayebi ke eza batravaux oyo eza déjà financé na 100 jours na minute oyo na dire wana il faut normalement ba château d'eau va fonctionner na ba oyo ezali ba centrale hydraulique et va fonctionner ba tobazokino mais ça fait déjà 2 ans mokonzi ya mboka na kozo pouvoir programme à 100 jours olingi koloba programme à 3 mois ya chef de l'état atelemi biso awa na monument Lumumba oyo mokonzi ya mboka alobi ke na sina financer pona mai pona Kinshasa pona Kasai pona Lubumbashi na misala ya saut de mouton oyo mone kangisi Vital Kamerhe oyo okota prison inane et oui moi mais tala dire wana tilelo est-ce que château de Kosilate centrale de Kosilate c'est pourquoi au moni sikoyo mokonzi ya mboka atelemisi bango na bango la kisabango non moi j'ai fait ma part mais ces gens ici sont des voleurs qui nous bloquent c'est pourquoi oyoki biso na tribune to yemise monini bengana bango parce que bazwaka mbongo bazwaka biloko nyonso basali eloko te il faut pas bengana bango c'est pour cela mokonzi ya mboka azolobela mais eza te ke mokonzi ya mboka aignore aye kosutuka sikoyo te yango discours wana ya opposition tozoyebisa bato wana bazoloba makambo wana boye bazosala confusion Félix Antoine Tshisekedi ayebi mboka malamu mais kebake bafrançais balobaka mieux vaut tard que jamais oye bien mieux vaut tard que jamais omoni na temps oyo mokonzi ya mboka azueli bato oyo na minute oyo na mwambula etikalo yozela oyoka awa parce que oyebi makambo ezoleka kuna te banomination en cascade kala mingi avant discours oyo avia noel wana makosinya ata 30 ordonnance esa na mesa esengeli mokonzi ya mboka asili esa na eloko kotikala awa te azosala siko déboulonnement parce que le premier déboulonnement ezalaki d'abord kodéboulonner na M. Kabila na système na ye siko le deuxième déboulonnement ba PDG ba ADG ba procureur na ba magistrat ba bourgmestre tout ce monde là ba gouverneur oyo ya maboko aselite tout se déboulonner ba c'est pourquoi na ke motuna oyo to yokaki pe na kati ya discours moi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo il faut changer gouvernement na epo tozoke na remaniement gouvernement ba warion ba kosala penda bongo musala te mais solo ba source information pour que toza ba pandisa ngoto ya ngambo ya primature toko kama nunu mwa mboka Vital Kamerhe nde akozwango est-ce que lelo soki oki Vital Kamerhe na primature ekoleki na yo poko bima prison elekeli biso madame la journaliste mwana mboka Vital Kamerhe akokoma premier ministre ya mboka oyo te eloko aliboso casier judiciaire na ye esi ebebi
Mais pourquoi la veine de parce que nous commis la cour de cassation. Ceux qui a commis la cour de cassation, n'est-ce pas laver quand je sais ce que vous allez laver. Mais tant qu'il a commis la cour de cassation, tu as comme premier ministre en Boko Yondeli. Vous comprendre c'est incompatible par rapport à la loi. Et quoi ça la matière, ça c'est ce qu'on appelle les rumeurs. Wane ça makamba balabal. Moi n'amboka Vital Kamera kokoma premier ministre amboka oyo ata mukolo moko te. Et loko biso te yebi yango na zolo banayo. Remaniement technique du gouvernement, c'est-à-dire ba ministre ba sali musala bien te, ba yebani, ba kende. Vous comprendre? Ba to yebi bangoko. Ba yebani yo yebi bangote. Ba ministre ba sali musala bien te yebi bangote. Yo moni ministre de transport ba telemisiete. Batuni yeni. Vous allez qui? Ministre de transport. Asa musala bien te. Yo moni ministre o mususu ya ITP. Oyo moni ya ba programme ya makambo ansela. Moko zamboka komi ko le programme 03 ezo umela. Ministre ministre ya justice na ministre ya EPST Tony moi ba lobi ba bebisi. Nde ozo moni ke ministre na ya ITP Rwanda. Ukotika na yepo na samusani. Mutu atanse la pamba ata 1 km asali na yete. Ye wane loko mokote. Yo so moni ministre wana ITP na zone katana nzela. Batu mususu ba yebi kombo na yete. Asa ministre moko ya ko bengana. Ya ata batu mususu ba yebi kombo ministre ya ITP. To sito yebi si ye il faut akende. Ye pona ye kutu eso sengo kutu raisonnement te wana il faut que to yebi yete o yakata yo so mona inokirani ata banzela o ya mikemi o so mona ye o moni que ministre atite pere aye akaturiba aye banité c'est quelqu'un qui doit partir donc ye wana na o mama o ya justice mama oyo afandi kaka na bureau on peut pas malil to banda koloba na ye yo ka réforme ya sali ya justice tango to che pression réforme ya justice. La salaire réforme ni ba futa magistrat 1 million. To boyite. Ba yebi chepe boy ça va. To ko bando ko futa magistrat 1 million. O ba futa boy. Mais ya zo yeba te que magistrat oyo ata futi 1 million. Muyibi ya magistrat yeshe ko tati na 1600. Magistrat ata le lot aux $100,000 to pesier. A moins $100 ya muta corruption ko zombongo mama. Parce que muyibi yeshe ko tele ye na makila. Esa makambo ka zangi mbongo te. Muyibi akoyiba ta biloko esangati. Yo moni muyibi moko yibi biloko esangati. Donc le fait que Moïbi est en Makila, il y a $100,000. Ce qui a monité $, à Koyiba. Kolobateke, wana muta malongate, wana muta ko bengana. C'est pourquoi il y a au lieu à bengana ba magistrat. Il y a kanisike soga matisile bangombo ko ba changer boulot. Te, mais azo futa bango 1 million. Kende na parquet de grande instance au monde makambo zole kako. Bazo li mbongo net ba futa ka bango 1 million. Lukaka magistrat moko ala qui 20,000 francs à cause wangu. Mais pas faut 1 million. C'est pour te montrer que makambo auto zolo ba réforme ya justice et ça te que afuta bango 1 million, afuta bango $1,000. Banza ya ko bengana. Muyibi calculer non banza wana 30 ans ya Mobutu. Muyibi ya 30 ans na Makila. Muyibi ya Laurent Désiré 3 ans. Muyibi ya Joseph Kabila 18 ans. Yoko changer mutuana. Au moni c'était ya munene boy soke setengana. Au konzongi sango tout droite kata yango. Il fallait abengana tous les magistrats basaba mi. Ndelo ko mo konsamboka lo bien. So ko mo konsamboka ko mi ko lo bake. Yo il faut recruter ba magistrat mususu. Il fallait obengana batata oyo. Basana tina te ba ko bongisa na bango eloko te. Bango atatu si Congo to pesi bango. O pesi bango $50. Ba ko su. Tout le bila o ele kani vraiment le lo na seni to moni constant mutamba pardon. Qui vraiment délégué na Didier Manara ou à quoi déposer lettre comme deuxième vice-président ya CENI bango baza batu ya FCC. Est-ce que Kosimba na Denikadi toujours sur FCC na CENI élection en 2023 et ko le kandenge ni te mama baza batu ya FCC te longola que toujours FCC na CENI au moins makambo salami CENI prématuré politique o ya Fayulu machombe na politique au moins loko basali bazui machombe na politique bakei na ye bajinzisia na libulu ya wese bango basote siko libulu bakosiye ke tozo sala politique a chaise vide mais lelo na tongo DJ Manara unité na parler du peuple pas mboso liste na biso yango politique a chaise vide futa kana mboko yote mais batiki Fayulu na kacha pongi na pu ya wese na kacha kufeza lali machombe aso yebate ba tu basoti ka yewana bango ba wele kuna bagaye ko bima ba opposa na minute opposition est FCC et ça Fayulu ta na minute opposition est FCC Fayulu ba betie double patte KO na se akwei na minute opposition est FCC politique
te bako ça peuple congolais pour pas comprendre en mais yo habite que politique ça c'est un combat de nerfs solides soko ça na pas nerf solide te ko ça la politique te omoni nde babeti double patte KO atikali na se siko bango babimi opposition na minute babimi opposition ba welele oyoke loko balobi nako koma na parlement tolingi politique a chaise vide mais match ombe atikali azolo tabando to ba chaise vide babimi opposition ba pesi ba liste bazui seni na minute ekomi complet kaji mazo démarrer tikana yebisa yo omoni kaji mandenga zawana Félix Tshisekedi ate kaji mate pona kaji mayibele élection non biso to cheka kaji mate maman to ça na parti munene ya démocratie to bunji pour la démocratie pendant plus de 37 ans l'union pour la démocratie et le progrès social le lobby biso to konji élection mi biso to konji élection mi bité soit que to sali élection qui était pas s'ajouter biso bato ali boso ya kopesa moto akanye félicitations c'est ça la démocratie to la ça peuple la démocratie ndeni mais ce qui biso to yibi combat ya démocratie to sali langoni c'est pour te dire que quand tu mandes à Sawana azo sepela na bato FCC mais ngaye loko biso to zo mwana mabe babeti fayo le double part match ombe atikali na kufesi aso lota bandoto bango kotoyo baboyi politique a chaise fit ba kotisi ba liste déjà oyo vice-président oyo secrétaire kuna rapporteur baza déjà na seni ba fandeli ma solo ya atikali kotoyo aso lota bandoto na kufesi atikana yebisa na ko samutamba ye bango yo samba soko to bazolo bakaka to lingi politique a chaise vide mais yo otikali soki na F soki nini soki force ya bamiyibi na Congo otikali ozolo tabando toke to ça les résistance encore ça au moins gagner les choses à comprendre que ça match ombe ça na pongi ko politique ezo beta makoto carte ezo changer match ombe na pongi aso yebe lo côté tangu yako sutuka basiba ke kaka bangwana ndiba websa appétit ça calme yo ça mwana muketi biso faut l'action politique to ça na iloko wana lelo FCC eza na seni FCC eza na seni ba koti ba pesi liso kotu ba weleli kalikilana nu deka ya FCC bazobuna biso to koti biso koti na place à 3 non sino na minute oyo mboso koja kwanga mokonzi sikoyo azo sala pouvoir discrétion akopona wo yali parce que ba oyo ba pesi courant rénovateur basa ba yandro ba oyo ba yeba jije manara basa ba yandro sikoyo kakuna bazo sala ba je woto bengani na peperde mais mutu bako bengana mutu ya sa 3 fois eli député ya peperde bako bengana na ndiri Kabila c'est du sang Kabila yebisi bango bako tabilo kwa na lisanso boyo pongi fayulunde soba na minute a perdre asa opposante asa yelo côté atika nebita mi pesa ko muyemo asa côté ni na minute c'est pourquoi omoni bande ko baye batiki ba liste na bango lobi nde to solo babo c'est ni liste ko complet kaji mama sinya a marche batu nyoso bakoti yo ya yebisa bisoni to moni bango bazo tambula balobake opposition zo tambula yo moni bato FCC te omoni likinda zo tambula te na ba bazo tambula na ba fayulu to bando benga bango banani ba opposant mais bango ba yaki kaka pona ba beta petit coupé babo to la yeka kaka marka wana ya opposition baba ndoko sana ngo siko makama na bango ndio omoni ba koti na contre opposition. Merci mon avocat Machacha tozo ko ba to lobera penda o eleka ki lobi na mokolo eleka ki lobi penda na Sénat to mona ki lolenge mwana mboka bati lipo be président ya Sénat o ba potana ki bongo na matata pono likambo ya immunité na ye to moni to ba IGF ko sala penda musala te to IGF aza na ye pamba po to moni matata pono na mokolo lobi penda immunité penda zongi asongi comme sénateur député sénateur normal. Après dossier ya Bukanga Lonjo oh ça sans suite na cour de cassation na cour d'appel partout l'équipe a copié ko saisir dossier ya matata pono te lelo matata pono comme sénateur to le ba IGF a ko sa musala te to le ba état des droits ezate justice ezate na mboka na biso to interprétant au pénal olenge mama na lengi na corriger loko moko état des droits et izoko lingo ko le ba respect des tests état des droits et ça te au kangi muto na prison état des droits kangi na nzoto mutoana ye état des droits ye wan ceux qui batiki ye ce que état des droits ils te état des droits ils respect ya mipeko état des droits ils na États-Unis prisonnier États-Unis na la secrétaire des droits ils na France problème ya matata mponyo na lobaki yango e na kolobela ngo kaka to ça awa na Congo olandaki na séance moko ya plénière matata mponyo asenga ki motion abandi ko commander abandi ko incriminer nani Bayat wo songi selanga immunité nanga baswana ki même baswana na kacha débat oyebi oui oyebi songi selanga immunité nanga Bayat apesa ki réponse claire ne réponse penga na pesa ye
professeur oyo vieux Jacques Njoli vieux wana yebi vieux wana mutu apesa ngai cours de droit akei kokosa Matata Mponi kazana immunité. Ce n'est pas pour la première fois. Matata Mponi akei na parke alobi azana immunité. To yebi sa yeboy Matata Mponi ozana immunité te. Yo immunité na yo oza sénateur élu. Différence ezali entre un sénateur oyo tozo benga vie et un sénateur élu. Omoni net ancien président. Asa sénateur à vie. Wana azalaka na immunité rattachée. Na yebi sango Matata Mponi vie sa vie. Eloko ezo sala ye sa tembe. Siko tembe na ye. Akei koloba makambo na micro. Monde mubimbezo yo ke et comprendre que Matata Mponi c'est un fou. Parce que la réponse à Batati abimi fou. Liboma. Nazo le bango lisusu. Liboma makasi. Pourquoi? Ngai na yebi sa ye. Monsieur Matata Mponi ozana immunité te. Avocat na ya kosaye. Maître Laurent Onyemba avocat ramassé. Aloba na ye ke ozana immunité esongi. Tokei na débat bango ba mwana nesi bakanyanga. Baba yebi seke il faut se comporter le kolo sana immunité. Nde omona yena baati baswana na séance wana. Baata yebi sa ye boy. Collègue sénateur. Ngana na problème na yote. La kisanga yikaka mukanda ya cour de cassation. Mais ya bazongi sikasitolo ba. You said oh c'est là comment noir. C'est là comment noir. La kisanga yikaka mukanda ya cour de cassation. Wo yo so la kisake yo likambo na yo na cour de cassation ici. Soki kako la kisibiso mukanda wana. Automatiquement ba immunité na esaninye esong. Matata Mponi abimisi mukanda. Atika likande otikali wana lokola sobo mokobo. Avocat na ye fandanye peta yebi droite les kana batefe. Wo yo sa acharnement politique. To ramasser ye to l'accès mon frère. Au sala droit ya wapi yo. Professeur Jacques Njoli omoni abendani. Mutabando soutenir ye wana. Omoni nda zongisi. Parce que na yebi saki yo. Soko meki ko soto lambanga na ko l'accès kuro pesanga. Ngala yinikin. E na ko soki solo ba noto na yo. Oyo ki professeur Njoli solo ba disoso. Nye. Aye ko zongisa ye. Alobi na ye Matata Mponi ozana immunité te. Pona Matata Mponi azo immunité. Il faut comme na cour de cassation. Mais ce qu'on t'a là ça soba. Oyebe no ko passer na cour constitutionnelle. Pona ko lakisa kaka buzoba na ye loko la so santé ta sa soba. Tango baso yebisa na cour constitutionnelle ke cour constitutionnelle et ko traiter likambo na yete. Ye amoni ke azongi na immunité cour constitutionnelle comme indépendante. Or cour constitutionnelle bengi sakiye pona ko sokola ye mutu ko yebisa ke monsieur Matata osana immunité ata moko te. Ndemo ya mboka bati luko basongisa ki ona mokolo ya lobi. Place wana sko toko lobe yango te. Te bati luko basongisa yango te. Bati luko ba clair. Ye bati luko ba kosongisa immunité te soki amoni lettre à cour de cassation te. Bati luko c'est la lettre à cour de cassation. C'est-à-dire monsieur Matata ayoka sonité akende na cour de cassation. Soka komune na cour de cassation bako bengi saye bache problème ya kankalo sonase. Basambisi ndenga zo samba na cour de omone loko so bango ngana yibishe kende na cour de cassation soko sa mobali soki Matata ke ikuna asongi ngana chiki makambo ya kolobele susu makambo politique ayebi omoni turo esoka ya tina cour de cassation akokomisa kuna 19h30 akokomisa kuna 19h30 asa yebi anya tena cour de cassation yangwana parce que nde place akozo mukanda bakolo bana yeke monsieur Matata non sikoyo songa na yo parce que olongi na yo yeso ka yeka kana mukanda wana na sena akotika kana kesi na sena basui acte ba immunité songe wo akotono kote motote mais mukanda tango batune mukanda wana mona la kishango akomi ko sale miso boy la kisa biso mukanda kaka ndeto sawa immunité songe Matata Mponi asangi mukanda akomi ko benga afoka wana yaka na saka aluki mukanda wana panda ine re mukanda moko na saka ya Matata ye moko aso wo mukanda mabe aso ngisa wo mukanda mabe ti ye moko yini de ke entre les pattes akay fan to so c'est la mukanda wana baati asa clair baati akoso ngisiminité te ata baati akoso ngisangote omoni nda asa wana baati akoso ngisangote mukanda wana ya cour de cassation nde ezo légitimer ye elakisi ke monsieur Matata Mponi azo sula likambo te tango kaka basolo babon sobo komedia ka mukanda wana immunité pe ezongi mbala moko esate ya kofana mais tango asana mukanda wana te nde omona asana yeso ka asa mobali akende ko documenté na cour de cassation procureur la cour de cassation azo c'est la ye metanji ayakete monsieur le procureur na ye osele langa mukanda kenga na suna problème te ozo selenga immunité azo kende cour de cassation te poani. Ok, voilà, merci Tokomi Nasuka ya émission na biso message nous penza ko lancer na IGF o ko sa penza bongo musala na ye ko kanga ba obako ba obako détourner mbongo ya mboka mais bazo sala toujours libanda ya ko mapo auto ko recruter 70 à 80 inspecteurs obako travail bongo na IGF
message ni penda ko lancer na epo bande ko ba ko mitu na ba question c'est comme si chef a ko penda ko sa musala penda te po to moni bato nyonso ba détourner ki musolo ya l'état ba nyonso ba sili ko malibana ya prison. Madame la journaliste tikana yebisa yo omona inspection générale finance wana ezuwa expérience ya mabe ya ba régime amiyibi yo na Mobutu oyebe secrétaire général de France oyeba na tango Mobutu yo aussi oyoka yi chef na tuna yo na tango Mobutu o sekula o batobe oyoka yi chef tango Mzee Laurent Désiré Kabila ye oyoka yi chef na Joseph Kabila yo yeba yi chef to ça la clair yo yeba yi chef ye ko yeba avec l'avènement de l'état de droit avec Félix Antoine Tshisekedi nde yi chef yeba ni nde lelo batu bakomi obanga yi chef yo yeba yi chef muto yeba mais yi chef wana ezala omoni batima wana eza ya lelo te eza ya kala depuis Kasavu mais le quoi ba président wana bazalaki ba miyibi soki aye amiche na balance ebimisi voleur alobi ngana kokota kote wana akei kana système ba voleur les motifs ba voleur Mzee Laurent Désiré Kabila ya mikotisha moninga na voleur les motifs ba voleur Joseph Kabila moyibi munene amoni na sa voleur alanjika ka coach ya ba voleur wana oyo tango akomi atelemi na balance et puis c'est de droit non ya kei na droite ndemba la moko chef yeba azana toute possibilité omoni nda asawana na minute oyo osana retard ba matishe lisusu kala mingi te bazolo kele brigade akobanda sikoyo akangi asambwisi atinji mutu deja na bakraka na parke siko to komona plus ni parke ko sala susu yemo ko asambwisi ache bakraka atinji na parke na kraka siko to komona nani mutu akolongola bakraka wana na parke yemo baraka ndo kolongola bakraka. OK, voilà, nous sommes à la fin de cette émission. Balandi biso à travers Tosilisi. Balandi biso à travers Syndicat Télévision, lancer message aux affaires, on a battu tout bas pour la Congo. Mais c'est pas que c'est donc comme pour la chef. Après la analyse c'est pourquoi il chef coup de chapeau. Matisse les sous pression parce que miyibi bazala kebele, ba miyibi samai batika. Akangika ka ba oya mabele, mais oya ba samai. Il chef akota na samai. Mokozi mboka sunga ya kota na samai. Ba miyibi samai batikali. Webe ba miyibi ngo ya samai. Alibere yu mwazo tambula. Akotambula boyete. Contrat Léoné. Akotambula boyete. Omona tamo ko zamboka lungoli wana. Miyibi bangwana ni chef attaquer bango. Ba miyibi samai bangwana. Mais c'est Kabila zo le kawa zo matao. Ba sino ba zo senga 30 millions. Na crime économique que c'est vie ça. Wana c'est crime politique ate. Ba sino ba zo senga mbongo na bango. Congo te mama il faut faire la différence. Bisona Kabila soki sa Congo. Oyo ezali kambuye na ba chinois to sa kunate. Est-ce que yasa na kanche président chinois? Makambu ya ba chinois est-ce que soto sawa? Soki bakangie ba pêcher ba chinois. Soto on a un problème. OK, voilà. Ça Congo te pone ko yebisa biso sénateur à vie non. OK, voilà. En tout cas, na sengi na ba imboka ba za kimi. Discours à Mokonza Mboka est touché presque tous les points il y a vie sociale à Congo. Félix Antoine Tshisekedi a déterminé. Base le sikoyo ba mwana. Balanda avant message de fait. Mokonza Mboka ko signer ata sans ordonnance. Tozo benganande en désordre. Mutu moko ko tika la wate. So qu'il faut to tinda kan. To ke na commune to ko tinda kan na baba ko mesra wan. Parce que to moni ba shele kitu. Pona turoyo ba magistrat to so yebisiba. So ko zambwa janvier la to ko simano ya moyebi wana. Ya ko kota na biro wana. Fanta ko na kasina kan. So ko za magistrat ya mbwa. Parce que ceux qui mutu so bengana yo, alobi na bino na so ba mususu. Bo mikende le bino moko. Bo ya tate ndenge to so banda 2022 wo procureur wona kwa le kana biro te. So ko kei kuna to ko bengana ndenge ba bengana kambwa. OK, voilà, merci Bolandi biso partout dans le monde à travers Syndicat Télévision. Na pesimbo te vraiment na babos na biso vraiment bazora temps pe disposition ba pesa chance ya rovanda na esika oyo papier keli dans mon pouvoir Rufin Kisombe Richard Longa triple code du fils depuis Paris Charles Lutete prête à London donc il y a Roger Luma il y a Roger le combattant il y a bino yango na sima caméra biumbo une équipe technique Mike Zola dio biso tout na régie Syndicat Télévision, toujours vous s'abonner. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Stone, l'unique shop congolais de Londres, la Grande-Bretagne, Tila Londres,
ezali kosala fierté ya communauté na biso et surtout ya homme d'affaires congolais sérieux na diaspora. Oh yes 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 yes, secret item store ezali kaka moko, le sérieux accueil na service kitoko na bakliya na ye avec baproduit na ye oya première classe ya qualité supérieure